Bonjour au peuple congolais, j'espère que vous allez bien dans vos ménages respectifs. Peuple congolais, je viens d'urgent ici car Miracle Moko Namoni à travers notre prophète Kimbangu. Je suis Jetili, médium congolais, médium dans les seigneurs. Nzambe apesangayi don na bimaka butu na monaka tout ce qui se passe peuple congolais na botama na don wana Nzambe apesangayi don. Je suis médium congolais. Quand je parle, c'est toujours vrai. C'est la réalité peuple congolais. Alors namoni miracle moko epesingayi nzoto maleli peuple congolais à travers notre prophète Kimbangu. Peuple congolais, dans 2 jours awa, c'est 3 mois. Prophète Kimbangu a abîmé la Kingaï. Dans 2 jours awa, ça fait 3 mois. Dans 2 jours awa, prophète Kimbangu a abîmé la Kingaï. Nabuto, il m'a dit beaucoup de choses. En plus, il m'a montré une chose que plan maman Koboya lobi nanga yango très bien. Tala et loko oyo bien. Donc plusieurs fois, il m'a dit lui-même, Tala, très bien, regardez et loko oyo bien. Dans trique rouge, ngonga oyo bien, binanga Tala et loko oyo bien. Et loko oyo, nako pesa yo yango dans 3 mois. Prophète Mama dit, et loko oyo, nako pesa yo yango dans 3 mois. Comment? Je ne sais pas. Car ça, c'était spirituel. Comment? Je ne sais pas. Prophète qu'il m'a dit, et le oyo, nako pesa yango dans 3 mois awa. Mais, zo yango, kende ko pesa yango, président Félix Antoine Tshisekedi, jour oyo, ya férié, ya kombo nangai. Et le oyo, oko pesa yango, président Tshisekedi, jour ya férié, ya kombo nangai, oyo ye, a pesa férié. Kende ko pesa yango ye. Car, tango ya Congo, ekomi kokoka. Ngonga ya Congo ekomi kokoka. Mayele nyonso ya Congo ekozonga. Prophète qu'il m'a dit. Après, ce qui opesiye yebisa ye asala makas. Asala na tout abunda na nyonso alongola langue français na parlement pe na Sénat. Congo ekomi kokoma libre. Congo eko développé incroyable. Mayele ya Congo nyonso oyo et ali verrouillé bako fungola yango congolais akokoma mayele moko incroyable. Peuple congolais, prophète lui-même qu'il m'a dit. Deuxième fois qu'il m'a dit lui-même que yebisa président Tshisekedi abunda na ndenge nyonso a supprimé langue français na Sénat pe na parlement. Congo, tango ya Congo, ekomi kobanda. Bonyoka mingi, bokufi mingi. Tango ngonga ya Congo, ekomi kokoka. Congo a développé incroyable. Congo a aidé ba pays mingi ya Afrique incroyable. Là, c'est prophète Kimbangu qu'il m'a dit. Que eloko oyo na ko pesa yango dans 3 mois. Soki ozu ango kende ko pesa yango président de la République. Peuple congolais, regardez miracle. Peuple congolais, regardez la puissance de notre de notre prophète Kimbangu. Lobby après mon travail. Après mon travail fini, j'ai pris mon vélo. Pour être nazongandako. Na komi dokozonga ndako na centre-ville na coin peuple congolais chaîne ya vélo et longwengai. C'est pour la première fois chaîne ya vélo et longwengai. J'ai des vidéos. Je vous montre vidéos authentiques na triqueté vidéo car j'ai filmé ça na baraki somme. Chaîne est bloqué, vélo est bloqué, na quitté, na réparé, mais rien du tout, na réparé, mais rien du tout, na boaka, misuboye, na se, na moni,
La même chose au prophète, il m'a montré plusieurs fois. Binangaï, regardez bien. Na singa ya rouge. Alors binangaï, oyali signe preuve. Regardez bien. Et loko, oyo. Regardez bien. Ngo, na singa, c'est la même chose. Peuple congolais, je vous m'en parle. Prophète na lokoti yango, c'est la même chose. Après tango kaka na simbi yango boye vélo ezongi yango moko anormal. Normal. Peuple congolais. Regardez vidéo est là. Peuple congolais na filmé nyons. C'est incroyable. Na banga qui m'a cassé. C'est peuple congolais. Prophète il est avec nous. Moutou kondima. Prophète Kimbango. Congo est sauvé. Il n'est pas Dieu, il est envoyé du Seigneur, il travaille avec Dieu, il est avec nous. Il m'a montré, frère, il est là. Regardez, vidéo s'il vous plaît, regardez. Incroyable. Peuple congolais, regardez, preuve que le prophète il est avec nous. Et le Koyango Yangoyo. Peuple congolais, Ezali Gonga Oyo. Car prophète, regardez, na Kenya rouge. C'est la même chose du prophète qui m'a dit Soki Ozui Yango. Jour Oyo. Jour Oyo. Il y a férié. Pesa Yango, président. Jour où il y a férié ou pas, mais jour où il y a férié ou pas, mais Pesa Yango, président Yemoko lui-même. Et loko oyo, atia nandako naye. Et puis, président a forcé. Nandege nyonso abunda, nandege nyonso a longola langue français. Na Sénat, pe na Parlement. Prophète qu'il m'a dit. Après, Pesa Yango, yebisa na président, abunda na ndenge nyonso, bobima na francophone. Bobima na langue français. Congo ali kokoma libre. Ngonga ya Congo ezali kokoka. Congo eko développer makasi. Congo eko sunga ba pays mingi africain. Eko sunga ba pays mingi africain. Na nyonso sécurité, na nyonso et tout. Congo c'est un pays mère. Peuple congolais, Yangoyo, Yangoyo, ma grand-sœur propre, Daniela Victoria, s'il vous plaît, sans intérêt, na kosenga président Mbongote, ma grand-sœur propre, na Fukami, devant yon, et dengayi, s'il vous plaît, na Pesa Eloko Oyo, na président de la République, na Pesa Eloko Oyo, na président Yemoko. Après, na kosenga et le côté. Et le komususute, na pesiye, na zongi, ndege oyo prophète qu'il m'a mandaté. Na pesa yango, Yemoko na président de la République. Notre sœur, grand-sœur, Daniela Victoria. Nabolingo Yanzambe, je m'en pas. Je crains notre Seigneur Jésus. Ce qui n'a qu'aussi mila kelama, ma belle, c'est un miracle incroyable. Il faut être na pesa yango Yemoko président na kosengaye et l'autre côté na pesiye et notre président j'ai dit notre prophète a dit bunda na ndenge nyonso olongola langue français to bima na francophonie langue français na Sénat plus au pouvoir ya Congo evandi Congo et kokoma libre
Congo, tango ya Congo, ezali kobanda. Na mayele, technologie, tout Congo, tango ya Congo, ezali kobanda. Peuple congolais, merci, ici c'est médium congolais, Jetili. Nzambe apambo la bino, notre grand sœur. J'attends vraiment, Sungangaï, sans intérêt, na pesa, denge oyo prophète, qu'il m'a dit. Yangoyo. Merci, au revoir.